Intégrité du territoire national. Centimètre carré moquette, il y a école, il y a bisou. Et ça là, dans le contrôle, il y a Mopaya. Tina, il y a existence, il y a forces armées aïroises, il y a moi. Saïr, Tozali, écolo, onen. Tozali, naba soldat, oyo. Tozali, ko, bongi sabango. Soko li kama, li komi na mboka, ba pekisa. Ekolo, lokola balobi yango na kati na constitution, to sali forces armées aïroises, pona ko tinda tinda ba soldat na biso bipai na bipai, to bazwa makama te. Na Rwanda, mwa li kama, lokola général Mayele aebisaki awa, boyekola ki mosala ya soldat pona mboka Zaïre. Rwanda ezali mabele bomesani na yango te. Ata ndenge wana botalisaki bokasi bwa bino. Mokonzi atindi biso topesa ye soni te. Pe bosalaki yango, boyokaki, pe bomonaki na television ndenge nini mokonzi ya mboka Rwanda azalaki kokomela ngai. Ndenge nini akumisaki bino. Toyokaki pe lisusu ndenge General Mayele alobaki. Tina nini nakamataki brusquement décision nazongisa bino awa na koma na territoire national. Ya liboso, toyokaki te le Rwanda était agressé. Moninga nangai azalaki na New York, na États-Unis. Atindeli ngai téléphone à 2h du matin. Pona kolimbola ngai ndenge mboka na ye ezwi likama wana. Butu butu tosali mosala oyo pona kosalisa ye. Kasi, nalobi kasi. Tango toyokaki pe tomoni. Que batoyo bautaki na Uganda bakoti na Rwanda ezalaki nde bana ya Rwanda. Problème ekomaki d'ordre ethnique. Lokola biso baso toyebi na Rwanda. Bautu bayali, batuchi bayali, batua bayali. Ekoki te biso Zaïre tokoti sanzoto. Na makambo soki tosi toyebi ke ezali ethnique, ezali tribal, tokamata position pona Hutu contre Tutsi, pona Tutsi contre Hutu, na yango na sukisaki misambo ya masasi kobunda makila masopana makila matanga masili. Tobongisa yango na nzela ya politique, tobongisa yango na nzela ya diplomatique. Lokola waponaki ngai nazala médiateur kati ya bato ya gouvernement ya Rwanda pe na baye bautaki na Uganda bakotaki pona kwatake lokola baso bayali awa lelo simanamo angonga moke na kobanda masolo na bango bamiti ya esika moko bazonga bana ya ekolo moko Tutsi te Hutu te twa te bayokana na démocratie lokola mokonzi na bango ayebisaki bango na discours na ye ya suka. Eloko mosusu ya monene ezali oyo. Bolakisi te ndenge ngai moko na kanisaka. Pe tokoki koloba yango ata na lopoto. A tout moment je peux compter sur vous. Elingi koloba nini oyo ekoya eya. Oye koya eya elingi koloba nini. Tozali na ba moyen koleka te, tozali na ba problème mingi, kasi tokotumola moto te. Oyo atumoli biso akozwa oyo esengeli azwa. Nazali fier na mosala bosali. Bokumisi mboka, botomboli lokumu ya mboka,
Rigoluba soko bazairwa ba keilo kola bokenaki na Chad ya solo likama lizanga kate bana ya biso ya Zaire tukumi bale na mibale bazongi lisusu te batikali na mabele ya Chad